Vous écoutez la radio de la référence www.radiolisolo.com. Radio-Télévision Lisolo, la radio de la référence numéro 1 de la diaspora congolaise. La vie est un théâtre où beaucoup de gens jouent la comédie. Pour une fois, soyons réalisateurs. Aimons-nous les uns les autres. Il ne faut pas attendre qu'une personne meure pour dire que tu l'aimes. Et moi, Afrique, je t'aime. Napesio bonjour, bonsoir, ici kaoi pesamelio. Nalobi na yo mbote, napesio salama, napesio jambo, napesio moi, ici kaoyo e pesamelio. Nalakaki olobi na butu ete ngai mama Afrika oyo, nakolemba soko mokete. Nakolemba koyebisa yo otelema te. Esika nyonso yo kozala, nakobanda konganga na mongongo na ngai ti suka te. Telema. Jusqu'à temps que nakoka kuganga te, nakoka kukoma te, nakoka ko gesticuler te. Nakoluka lulenge we kusengela na ngai koloba na yo telema. Telema pona ekolo na yo, telema pona mboka na yo, telema pona bana na yo, telema pona bankoko na yo, telema pona kimia na yo, telema pona bendele na yo, telema pona bomoi na yo, telema pona bwanya na yo, telema pona posomi na yo, telema pona lolendo na yo. Mais oui, telema. Peu importe sika nini yo zali. Nazana tina tete yoro banangai te yoza moduite po yo telema. Ko telema o ba telema kana Congo ezo senga bodui na yo te. Nazana tina soko mokete e yoro banangai te oza elenge. Au contraire, na kibolenge na yo nde sengeli na yo ya o telema. Oui. Nazana tina tete lo banangai te yo saka bilanga mosika, mais bien sûr qu'il faut ça bilanga. Mais bien sûr que mabele na yo il faut lo na yango e botambuma. Mais il faut telema. Esika oyo zali, tala nzonga nzinga na yo, mituna. Libanda mingi oyo kena, tio zonga. Baninga baviveke ndenge nini. Bango kuna na bamboka na bango, bazalaka na kondisyon lulenge oya yo. Mituna, tala nzonga nzinga na yo. Yo mwasi kitoko, Congo. Yo mubali modui, Congo. Boni yo kozala sena bilelo. Ngonga ebeti, ngonga ebeti. Ngonga ebeti po kausa binsoli na yo. Ngonga ebeti po telema. Ngonga ebeti po tambola. Ngonga ebeti po yo nganga. Ngonga ebeti po yo luba. Ngonga ebeti po yo sala. Ngonga ebeti po otelema. Esika wapi yo zali? Ozala na seya mai likolo na mapata na Amerika, na Afrika, na Europa, koleka na Oceania, peu importe. Telema. Telema parce que bosiko lami na yo ekouta kaka se na yo moko. Moko te, soki moko te, akoya kubundelela yo te po yo longa, po yo zwa bosiko lami, po yo zwa kimia, moko te akoya kubundela yo. Alors, telema. Ozala mobange, ozala mwana, ozala elenge, ozala mwasi, ozala mobali na beleli yo telema.
Telema parce que mikolo eleki mingi. Telema parce que bambule eleki mingi. Telema parce que oleli mingi. Telema parce que esika moko te oyo moto akoya kobundela yo akouta suki yo moko te. Nayebi malamu ete okolukaka esika nini yo ozala na kimia. Nayebi malamu ete okoluka esika nini oyo ozwa bonsomi. Nayebi malamu ete okoluka lolenge nini moto akotela yo. Mena kosa yo te. Soki yo telemi te, moto akotelema esika na yo azali te. Mituna eloko nini esali ete yo mwasi kitoko Kongo okoma eloko ya mosamboli. Mituna eloko nini esali ete yo mobali makasi ya Kongo okoma eloko na bopete. Sosola. Nalingi bana nyonso bakokenaka lekole bazala na kati ya Zaire welongo na ngai bazala libanda ya mikili ya mpoto to ya Afrika botelema. Mama te ya mwana na yo yebisa mwana mboka na yo kombo na yango Kongo Kongo lolendo. Makasi na yo kombo na yango Kongo Kongo lolendo. Bakoko na yo kombo na bango Kongo Kongo lolendo. Yebisa mwana ete tango yo kokola kena bundela Kongo. Yo tata yebisa mwasi atelema. Atelema parce que soki ya telemi bana na yo bakokola malamu. Soki ya telemi bilange ko salama. Soki ya telemi bana bakokena l'école. Soki ya telemi kimia ikokota na mboka. Soki ya telemi yo kozala moto na lolendo. Ah oui. Totelema. Bino bato boyali na mikili ya libanda. Bo sepela kaka na kovanda isika bovandi te bozali ba umbu epa yangana. Mopaya zaka zoba. Kati na ndako na yo ata okeleli ata ozangi meza mpana yo. Ah oui. Alors totelema pour que to sikola mboko ya biso moto akoya kosala ngo de sika na biso azali te. Nalobano na monoko nini? Olingina yako lobano na kisuku. Olingina yako lobano na kingbandi. Olingina lobano na kipoto. Y a pas de problème. Na koyebiso na minoko nyonso esingeli ete yo telema po bundele kolo na yo. Ozala kuna na mboka ba poto ya Mendele, ozala kuna na mboka ba poto ya Baindo, ozala wana kati ya Congo, ozala na kati ya Zamba. Na lobiti na yo mochwa oyaza koloka nga kuna na kati ya Zamba. Telema. Kotala molai na yote, kotala makoki na yote, kotala mayele na yote, kotala bwanya na yote, kotala bonsomi na yote. Na lobi na yo telema. Tala mboka babengi Falansa bato bakitaka na balabala. Population ekitaka na balabala. Kaka po bazwa bonsomi. Tala mboka babengi Egypto. Boni yo ebili solo na ye bato bakiti na balabala. Zwanda kisa ya ebele ya bamboka Romania. Boni bakiti na balabala. Alors oui, Congo telema. Telema nalobi na yo telema. Lelo nazo ya koebisa yo moto azwa kuna na Bazaïa na koloba na yo na Kikongo. Po yo otelema. Oui, nalingi otelema. Landa monoko na ngai, landa maloba na ngai, po yo kanga malamu telema. Mama Emily ya koganga na Kikongo. Ya mbote na benu bampangi nyoso munu mpangi na benu mukesonga benu na ndinga na beto benu telema betu ba congolais beta telema kan kikilumbu betu baka quand même conscience ya kutelema betu ke telema samu na bwala na betu yo mefwa bwala na betu banzenza bomekota bwala na betu ngemba yo kelve mkentu mwana papa benu telema betu simba bwala na betu kana benu telema ve bwala na betu akwena na ntwala ve betu telema biya ingeta tuba ne munu muke salaka bilanga munu muke kwenda ka kisalu me yoke na lere moso ngefe telema nge simba lujingu ya bwala na betu ngefe telema nge tala tete bwala na betu nkimutindu ke tambula kana nge telema ve bwala na betu yotakuwa na ntola ve betu telema conscience na betu yo sala tala bwala na betu yoke na kufwa bwala na betu yoke kwenda na kufwa
ba voisin boke kuisa kusala betu mbi boke nyokula betu boke bula betu boke zenga betu telema inki kilumbu conscience na beta sala beta telema inki kilumbu sana kusimbana sangu betu telimisa bwala ina betu telema Kongole karangeke telema ve inki kilumbu ngetanwani la bwana nange ifu kutelema Kongole nyoso place nyoso ngekele nge fait tout la 1 plus nge fait telema na conscience nange telema nge simba bwala ina telema nge nwani la bwana nange telema kuzola kubaza vende banzenza botakwisa kunwani nange venge mosi nge fait telema kana nge telema bantu akaka botakwisimbila nge muntu akaka lunkusimbila nge ve telema nge mosi nge baka ngolo nge baka conscience nge telema samu na bwala nange samu nge nwani na bwala nange kana nge nwani la ve kima moshi yotasalamaka ve bwala yotafua tala bana boke kwenda nanzo kada ve tala ba papa boke kwenda kisalo boke futa bo ve benu telema bampangi beta telema kikilumbu betu telema samu na bwala na betu kala gouvernement mbote okele ve batata botafuta bo ve bana bota kwenda classe ve tala bantu ke fana bo hospital bantu ke fana nzala nyoso ina samu na mpasi betu telema bampangi conscience na betu sala betu telema betu nwani na bwala ina kana betu nwani na bwala ina ve betu ke na place kukwenda ve bwala na betu yotabikala ka bwala na betu fe nwa na samu na yo betu telema bampangi conscience na betu sala yotasala kikilumbu Congolais place nyoso ngekele kana ngeke na nkento ngeke na mwana ngefe longaka mwana na nge afe telema ko 1 plus ya mutu moshi yotasala empa betu nyoso beta shimbala dibuki moshi beta nwani na bwala na betu fe telema bampangi kana betu telema ve beta kwenda wapi beta nwani na nani kana mama na betu Kongo ake na malaji ake bela betu bana betu ekukave kusiku nwani nandi mutu ankaka takwinda nina betu akelve betu moshi betu fe nwani na mama na betu moshi betu fe bunda conscience na betu fe sala place nyoso betu kele betu fe songa bana na betu ke na mama na betu jina nandi Kongo mama ina ke na malaji ake bela betu telema samu na kunwani na mama ina beta nwani nandi na ngolo na betu moshi kana munzenza takwikotila betu na nima betu moshi ntete betu yantika kunwani nandi kana betu nwani nandi yotavanda mbote mingi conscience na betu yo sala bana Kongo benu telema nazongi sima loba mama bana Kongo boyoki na lakibino na kobelela na mingongo nyoso na lakibino na kobelela na minoko nyonso na lakibino na kokende koluka tina monoko ya Kirwanda pona ya koloba telema soki sengeli na ngai kokende kokota na ko ya baemi pona koganga Kongo debout na koganga na Kinyarwanda mbala sima oyo nga na kozongaka na lakibino na kozonga na Kinyarwanda boni makile tangi na Kongo boni makile tangi na Kongo boni makile tangi na Kongo tokolela lisusuti wapi pourquoi donc tokovanda kolela se kolela pinzoliti wapi Mungu nako yako siko la bisote moto ko yako telema po alobela bisote moto ko yako lela ne sika na bisote bangala balubi pasi ya moninga ngambo ya ebale we boyebili sese wana yo mwana ya Katanga yo mwana ya Kasai yo mwana ya Bakongo yo mwana kuna na Equateur koleka ti na Est soki na komi na Est ndepai wapi oyo nkanda emataka makasi makila na ngai ya moto eza kotambola soki na ngai eza kotelema parce que nazotonda na kanda na kombo ya nani pe na mobeko ya nani Kongo akokufaka tisuka te tala monene ya mboka na ngai tala ebele ya bana na ngai mingi basopi makila basilisi biso tina bayebaza na bomoi parce que pinzoli na biso ebongwani makila elenge utikinga boy ponani mwana na ngai elenge olali mpongi pona nini mobali ya Kongo oza wapi yo mobali lolendo wapi yo mobali akenda sango wapi yo mwana ya Kongo uza wapi yaka otelema yaka uganga
yaka bayoka yo, yaka bamona yo. Zwa nzela nyonso yo komona ete sengeli na yo na kozwa po bayoka yo. Telema. Oui, telema, mais bien sûr. Kotala te po yo kota ki lekole te, kotala te po yo zana makasi te, kotala te po yo kufa misu. Non, yo nanga, na ye, na biso, inso, de tokobonga. Oui. Makasi na ngai ekozala kaka soki yo ye na ngai. Makasi na yo ekozala kaka soki nga na ye pai na yo. Moto na ngambo na ye tokokena mosika soko mokete. Esengeli na biso kosangisa makasi na biso. Esengeli na biso kosalela bomoko na biso. Na pesi maloba na mama Lili. Mama Lili ganga na chiluba bana kasai bayoka. Merci au maman Emily beaucoup pesha koji maluba. Njingele mo ikubana betu bons ba mouvement ko la chiluba ba kasai yon suivi di chikapa Kishasa bons ba dubika ba tumva mouvement ko la chiluba. Tunjinyo la bons mai ya boni wa wonu jinu no tumva. Tujibala lelo kubisange ba kuna ambila bwani non tuimana kulu bwa jitu ngajetu. Bantu mbafa mshindu mishilanga kwetu. Kibaruka tutoela mbila pinje umakulu yonsu bwani bana betu bonso dibika la myaba mishilanga na bumvwa myakulu tutwakuleyi bwa bimana kulu bakwatana kubianza tubona makulu ana invite ya jitu ngajetu. Tutuko tubashuka kulu to ko na mtubuka bujulu pa mbispetu to il faut tutunka yetu tulwanga na invite iwalu milo kutulwila il faut tumana kulu watu tukeba mshuna kusunga jitu ngajetu tutunela mbilei bwa mwabo sunuji numvwa mwakuli tutakula balu tutakula mwakulu mwakujibaka kaba ibumvwa to kibalukai lelo mu Afrika wambini mwakulu yonsu ifita bwa muntu yonsu apeta message mwabo suji mukala upeteji tunambila bwani na shomuntu mukola ubye mwana ubye kaku juka ikulu bonsu ni mana kanu kalibata la banshi basomba bana muntu ka munalwanga nato ifo kujuka kulu kwenze bikola bwa kulwanga mviti tujinai nyabu tunalambila bwa nufa malonsa tunambila tunulomba bikola bwa njuka bantu mbafo kwetu bivita buni kato njiba ja kuimala ga kubangu jila to ifo tuimana kulu bwa kulwanga mvitei bwa tuipata ba bena lukuna bajawela mukashi mwajitunga jetu vraiment tutunela mbila bwa tumvwa malonso tutamba njino leta sikila buni natuka tunumvuisha kumyakulu ya kwetu bwa muntu onso umvwa amanya tutuli mwa merci abonye ma Afrika ngapinga jimalo toi sakilila buni mamu bana Congo na yebite soke sengeli na ngai ko kamata monoko isantu pona ko ganga telema. Si ce n'est que cela, je vous le promets, je m'arrangerai personnellement na tata Nzambe pour la kisanga monoko wana na yana nganga. Soki nzela wana nde ko salite yobi payo yali o telema na ko yelo monoko wana. Problème ezate. Boni tokufi. Talabasi yo mwasi Congo ndengo komi. Tala boni basakani na yo. Tala boni mosamboli yo lati. Okomi eloko pamba. Mobali Congo, mwasi na yo, bolumbu na ye, motaka na ye, etamboli partout. Yo sambwe. Bana ba moni ndenge nini mama na ye, bazako bebisa ye na bangunya na biso. Bana ba moni lolenge nini tata na ye, bazako bebisa ye na bangunya na biso. Baboti bomoni lolenge nini bana na biso bazako bebisa bango na bangunya na biso. Alors moto nyonso kufa katango koma kalikamwe mwana naye. Tozo mona soso akolanda yo pa dodo yo pona liki naye. Tozo mona ndeke akolanda yo pona mwana naye. Boni yo mwana ya Kongo. Ozozela nini baboma yo ti wapi? Basana yo nini? Mwana na yo batutie na liboka. Mwasi na yo babebisi kati ya bonzoto na ya mwasi. Yo mobali tolo bate. Sika nini sengeli na yo po yo telama. Nini sengeli na yo po yo kita. Nkando epesa kamoto ekamata kamoto po abunde la bomo ina ye. Yo sengeli bakoma noti na niveau nini. Ngai mama Afrika. Na ye ko laka yo.
Likanisi batiaka yo ete Congolais aza zoba abakosaki yo parce que bamona kama ile Congolais mosika yango tina babongisaki deja po ete alembisa nzoto. Likanisi batiaka kati na yo ete Congolais atelemaka te po abundela droit na ye lokuta. Nga na yebi Congolais atelemaka. Nga na yebi Congolais abundaka. Nga na yebi Congolais aza moto na lolendo. Moto kobetela nga lisolo ya wana ya kukosa azate. Ngai mama Afrika. Ngai mama ya Congolais. Ngai mama ya mabele ya Congo. Naza na kanda isantu. Oe lataka basusu ba mingi pe ko lata lisusu ba bakoyaka. Okubanga menduki ya banguna solo puza moto. Kasi tu mituna okubanga ngoti wapi. Mituna okojonga sima ti wapi. Mituna awa yo zojonga sima bandeko no bako kufa quand même. Sika esengeli no kokanga maboko pa yo yali. Esengeli no kotala pembeni. Yeba ete moto akomona kama be pe akosakola yango te ye moko aza moto alibuso oya leki na mabe. Tokoki kuvanda sui na likambo te. Esengeli na biso koloba. Koloba, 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 encore koloba, koganga. Na misuka ya misiopo na biso nyonso, mongongo nyonso, mopepe nyonso, oezala kakati na biso ebima, de telle sorte que moto na moto na moto ayoka konganga na biso. Me mwana Congo, wapi yoko bandeko? Wapi yo, nazotalo na barabara nazomona yo te. Wapi yo, nazotala yo na se ya mwenda nazomona yo te. Wapi yo, batami wapi, molili finiki yo ti wapi. Wapi yo, mwana ya Congo, wapi yo. Na mituni ozozela nini? Ebele ya mayele oyo ozanango. Barekoli ya minene yo tangi. Tale ebele ya bozui yo ozanango. Mwana ya Congo, nani akangi yo singa? Mwana ya Congo, nani akundi yo na libulu? Mwana ya Congo, ozozela nini? Mwana ya Congo, telengani yo parangani yo burungani na mikiri nyoso misusu. Nani akubundela mabele na yo? Mwana ya Congo, belela bakoko na yo. Mwana ya Congo, telemela bakira na yo. Mwana ya Congo, telemela mabele na yo. Mwana ya Congo, telemela bendele na yo. Mwana ya Congo, telemela lolendo na yo. Ti wapi? Ti wapi? Metelema, me voyons. Metelema, na lobano na munoko nini yo mwana ya Congo. Olembi koyoka ngai te mama Afrika na zonga kakaka na dika moko wana. Tango nyonso na koyaka na gangera kayo toujours telema. Me yoza na lolendo te, me yo lembi te, me yoza na mayele te, me yoza na bwanya te. Ti wapi? Lelo yo ke isango balobi moto pamba, moto na bo lembu, moto na motau. Moto na bo joba po akufeli be masanga basi bilamba. Solo nga na ibeli obuete. Na yebeli o moto na makasi, na yebeli o moto na lolendo etsala kate moto atelema. Po akena ko lelela o ezali ya ye, po akena ko jwa o ezali ya ye, baninga bakatela kango nzoroko yo zana ngonzondo, ya yo eza nzondo. Mais alors, lobela ngai wapi yo? Yebisa ngai wapi yo? Okimeli wapi? Wapi yo? Wapi yo? Wapi yo? Dis-le-moi, où es-tu? Et Seigneur nanga koloba nono lopoto po yoyoka. Yo mwana obimi na l'école sika. Yo mwana uti na kotanga sika. Kuna malongi yo tangi. Batangi si yo nini? Bats-toi pour ta patrie. Bats-toi pour ta nation. Bats-toi pour tes terres. Bats-toi pour ton nom. Bats-toi pour ton honneur. Bats-toi pour ta fierté. Bats-toi pour ta liberté. Marche droit, lève la tête. Marche droit, sois fier. Marche droit, tel un guerrier. Bats-toi, bats-toi jamais. Bats-toi pour ton droit aujourd'hui afin de vivre libre demain. Bats-toi aujourd'hui pour ton droit afin d'être tranquille demain. Bats-toi aujourd'hui pour ton droit, pour la liberté de tes enfants demain. Bats-toi pour ton droit aujourd'hui. Oui, bats-toi. Congo, lève-toi. Congo, où dors-tu donc? Congo, lève-toi. Congo, sois debout. Congo, montre-toi. Congo, agis pour toi. Congo, soutiens-toi. Congo, réunis-toi. Congo, livre-toi. Congo, bats-toi. Mais où es-tu donc, fils Congo?
Mais où es-tu donc passé, fille Congo? Mais où dans quoi sombres-tu donc? Pourquoi donc sombres-tu alors? Mon Dieu, mon cœur se meurt de voir combien tu perds tes valeurs. Mon cœur se meurt de voir combien tu coules ton sang. Mon cœur se meurt de voir à quel point tu pleures. Mon cœur se meurt de te voir toujours t'enterrer. Mon cœur se meurt sans fin de te voir toujours te terrer. Mon cœur se meurt, Congo. Jusqu'où? Où es-tu? Où es-tu, Congo? Où te caches-tu, fille et fils Congo? Pourquoi et contre quoi as-tu donc troqué ta valeur? Pourquoi et contre quoi as-tu donc troqué ta dignité? Pourquoi et contre quoi as-tu donc troqué tes terres? Pourquoi et contre quoi, dis-le-moi, je me demande, pourquoi et contre quoi as-tu donc troqué ta nation? Mais Congo, lorsque je crie Congo, pourquoi ne réponds-tu donc pas? Pourquoi lorsque j'appelle après Congo, tu ne te montres donc pas? Pourquoi lorsque je cherche après Congo, je ne te trouve donc pas? Mais Congo, montre-toi, ne serait-ce qu'une fois. Réveille en toi la fierté d'un guerrier. Réveille en toi la rage d'un lion. Réveille en toi la colère d'un saint. Congo, manifeste-toi. Congo, manifeste-toi. Congo, manifeste-toi. Mais jusqu'à quand, fils Congo? Mais jusqu'à quand, fille Congo, laisserais-tu tes ennemis venir jusque dans ton seuil? Mais jusqu'à quand les laisserais-tu regarder mourir les tiens? Mais jusqu'à quand n'agiras-tu donc pas? Mais Congo, n'as-tu donc pas honte? Mais après qui attends-tu? De qui penses-tu que le soutien te vienne? Tu regardes vers les montagnes? Oui, mais agis. Mais Congo, n'as-tu donc pas honte? N'es-tu donc pas dans la gêne de voir que sur toute la terre d'aujourd'hui, dans toute l'Afrique, que tu sois le seul ou la seule pour qui les choses n'avancent pas? N'as-tu donc pas envie de connaître la paix? N'as-tu donc pas envie, ne rêves-tu donc pas d'une liberté? N'as-tu donc plus envie d'entendre le rire des enfants courir dans les rues plutôt que les balles retentir de partout? Mais Congo, qu'arrive-t-il donc à ta fierté? Mais Congo, où es-tu donc, dis-le-moi? En quelle langue devrais-je crier? Dois-je te parler dans le grec ancien? Non, ce n'est pas ta langue. Mais Congo, mais où es-tu? En quelle langue devrais-je donc te parler? En anglais? Mais non, ce n'est encore moins pas ta langue. Mais Congo, qu'attends-tu? Pourquoi devrais-je te faire appel en français? Pourquoi devrais-je te parler en français, Congo, pour que tu entendes? Pourquoi, Congo? Je n'ai eu de cesse de t'appeler en lingala. Je n'ai eu de cesse de t'appeler en chiluba. Je n'ai eu de cesse de t'appeler en lingala, encore et encore. Mais Congo, quel est donc ton problème? Mais Congo, examine-toi, cher fils, examine-toi, chère fille. Mais fais un examen de conscience, mais fais donc une rétrospective. Pourquoi ne rêves-tu donc pas d'une paix? Pourquoi ne rêves-tu donc pas d'un état de droit? Pourquoi ne rêves-tu donc pas d'une liberté absolue? Pourquoi ne rêves-tu donc pas de tes droits respectés? Mais Congo, dis-moi, quel est ton problème? Fils et fille Congo, qu'y a-t-il qui te sépare des tiens? Mes filles et fils Congo, montre-moi qui nuit à ta porte. Dis-moi qui te tient et par quels moyens. Congo, pourquoi as-tu troqué et tronqué ta dignité? Au nom de quoi? Et pourquoi? Ne rêves-tu donc pas de vivre, de te déplacer librement, de te sentir respecté, honoré et admiré? Pourquoi, Congo? Pourquoi? Pourquoi, Congo? Au nom de quoi? Oui, pourquoi, Congo? Par quels moyens? Comment devrais-je venir te revoir, te voir encore et encore pour te dire Téléma? Pourquoi dois-je utiliser 1001 sortes de messages envoyés, subliminal ou pas, pour te parler, Congo? Quels moyens dois-je utiliser en fin de compte pour que tu te lèves? Mais Congo, quel est donc ton problème? Où est donc passée ta dignité? Mais Congo, je ne comprends ni ne saisis. Non, Congo, je suis perdu. Mais Congo, souviens-toi de l'honneur qui était tienne. Souviens-toi donc de ta fierté.
Souviens-toi donc d'autrefois, lorsque tu étais libre. Ah non, tu ne t'en souviendras pas. Parce que autant de décennies en pleurs fait perdre les souvenirs heureux. Autant de décennies dans des pleurs, dans du gémissement, fait perdre la colère. Mais je viens faire appel à toi, Congo, en te disant « Crie ta rage, crie ta rage, crie ta rage ». Ton aisance dépend de ta conscience, Congo. Souviens-toi. Ta lutte dépend de ton but, Congo. Souviens-toi. Oui, Congo. Tes enfants ne savent plus rire. Les larmes de tes enfants sont mêlées à leur sang. Oui, Congo. Quel dommage. Tes terres ne portent plus leur grandeur. Quel dommage. Mais où es-tu donc? Sors dans les rues, crie ta rage, dis au titulaire combien tu te sens sans le sursalaire. Mais Congo, mettez les mains. Nalobano na monoko nini? Monoko nini senge na ngana ya kuluba na yo Congo? Lolendo na yo ti wapi? Na yebi. Peut-être lokwa na lobi na yo na chiluba oyo kite. Lokwa na lobi na yo na Kikongo yo kite. Lokwa na lobi na yo na lopoto yo kite. Na lobi na lingala yo kite. Zela na yebi. Na Dieu yo mayebi. Na lobano na Swahili peut-être yokoyoka. Peut-être yokoyoka na Swahili. Na yebi yo. Na yebi ete na Swahili nde oyokaka. Na yebi. Pe ata soki na Swahili pe okoyoka te likambo te na kodzonge na yo. Na kirwenye Rwanda po yoka. Po yoka. Mais Congo, je te promets na kolemba yo te. Na kolemba yo te tikino yokoyoka. Okoke na kubundela abele na yo. Zela na pesa lolemo na ngai ya Swahili elobela yo telema. Ndeko misele malobe pa na yo. Accent mama Afrika. Batoto ya Congo tushimame, bababa ya Congo tushimame, baskari ya Congo tushimame, bapolitiska ya Congo tushimame. Leo tukasema juu batu bote tuko fazi yote tuko tushimame juu inje yetu isharibika. Kama tuko nalalamika saa yote tunasema tushimame juu twaisha lala ya mingi sana. Leo tunakuya kuambia batu bote ya Congo fazi yote unyo huko, ukue Equateur na Kisangani, ukue Mbujimai, ukue na Kananga, ukue na Bakongo, ukue na Nord Kivu, Sud Kivu, Manyema na Kinshasa, tunasema tushimame sie bote. Batoto ya Congo jwani tuko na lala. Saa yote tuko na lala. Njo vile bavoise yetu ba Rwandais biko na kucheka. Juu fazi yote namuna nyosi tuko na lala, bao biko na ingia kudunia yetu. Juu ya kukamata inje yetu. Mtoto ya Congo huko wapi? Fazi gani huko? Tutashema namuna gani? Tuisha choka. Mesai tuko nasema baba ya Congo hapana kuchoka. Mtoto ya Congo, mama ya Congo hapana kuchoka. Askari ya Congo tushimame sie bote. Tushimame juu tukamate inje yetu. Tuisha kufa ya mingi, banduku yetu banakufa, ba mama yetu, ba dada yetu, batoto yetu mingi baisha enda. Kama tunasema tu tuko na acha, tutaacha paka wapi? Kama sisi tunafunga mikono, unazania nani atakuya nafasi yetu juu apikane? Sie peke ndio tutapikana juu kukamate mwingine yetu. Ndio niko nalomba na wewe leo tushimame. Tukamatane mkono kwa moya na mwingine. Tushimame sie bote juu ya inji yetu Congo. Mtoto wa Congo uko wapi?
Kama uko ya kulala na kuambia sasa shimama, toka na bushingisi nyoko naye. Ona vile biko na tucheka mwingine yote. Mawazo yetu iko wapi? Kama uko na mawazo yako kwa batu ya Europa, na kuambia leo tosha. Kama unatiaka mawazo yako kwa batu ya Amerika, batakusaidia batoto ya Kongo, nasema leo tosha. Kama unazania batu ya Australia, kama wapi Russia, batatusaidia batoto ya Kongo, na kuambia leo tosha. Mawazo ile iko mawazo ya mubaya. Inje ya Kongo iko ya sie peke batoto ya Kongo, ndio tutapigana ndio kukamata inje yetu. Tushimame tupigane. Kongo iko inje yetu, atuta bapati ata 1 metre carré ya bulongo yetu, juu iko bulongo yetu ya bana ya batoto ya Kongo. Kama unaangalia leo banasema bafami 12 balitoka Tanzania, biko batu ya Rwanda, me bana kuingia kuinje yetu ya Kongo. Sasa sie batoto ya Kongo tuko wapi? Joni tuko afunga macho. Bapolitisi ya Kongo buko wapi? Tupigane jua inje yetu. Banatoka Tanzania biko Banyarwanda, biko Barwande, ifo barudie kwao, me banaingia kuinje yetu. Sasa sie tuko pale, tuko naangalia, atuseme kitu. Sasa njo tusimame juu tuseme, tuongee juu ya inje yetu. Burongo ya Kongo iko yetu, ifo tusimame. Fazi wote wewe uko mtoto ya Kongo, shimama. Kama uko kwa Etazini, shimama useme juu ya inje yetu Kongo. Kama uko Australia, shimama. Afrique du Sud, shimama. Europe, shimama. Fazi yote mtoto ya Kongo uko shimama. Hapana kuacha wakati ishapita, tuisha kufa ya mingi. Batoto yetu banazalia Bulaya hapa, tubaoneshe inje yetu ya Kongo, tubaambie maneno yetu ya Kongo, ifo bajue. Hata tunasema watoto wetu banazalia Bulaya iko inje yetu. Kesho yake tutarudi kumungini yetu Kongo, tuoneshe watoto yetu kabila yetu iko nini, ifo watoto yetu bajue. Ndio leo tunakuya kuambia watoto wa Kongo tushimame. Bana tucheka sana. Mungini muzima biko na tucheka. Jua nini? Sie batoto ya Kongo tunafunga mikono. Atupende kupigana vita. Unazania kama unakatala pigana vita, nani nyata kuya nafasi yako jua pigane vita jua mungini yako. Sasa leo tunakuya kukwambia fazi yote wewe huko, tushimame sie bote, tupatikane mkono moya kwa moya juu ya inji yetu Kongo. Kongo njo iko mama yetu, Kongo njo iko baba yetu, Kongo njo iko fazi nyo kicho yetu inaikaraka. Kama sasa wewe unasema hautasema juu ya Kongo, wewe uko Kongole, utasema sasa juu ya nani? Wapasha sema leo mimi niko na nationalite européenne, niko na nationalite ya Amerika, niko na nationalite kama ya wapi sijui. Na hapana kusahau damu yako iko damu ya Kongo, badada yako biko badada ya Kongo, uko na family mu Kongo, uko na batoto mu Kongo, iko inchi yetu. Ifo tushimame juu tupigane sie bote kwa moya, tukamatane moya kwa moya juu tupigane vita hii. Tupigane vita iko ya nguvu, hapana kuacha. Bainyo baisha kufa, baisha enda. Bainyo biko
kwa hôpital tutaprendre soin ya mais vita nyo tuko nayo il faut tupigane. Ba Rwanda nubi ku inchi yetu il faut batoke tubatoshe batoke ku inchi yetu. Mtoto ya Kongo jua neno moya tuko napigana jua inchi yetu ya Kongo tushimame. Tunasema leo hivi hata 1 metre carré ya bulongo ya Kongo abata ikamata. Tufungule macho, uko politicien fungula macho, uko askari fungula macho, uko pasteur fungula macho, fazi yote mtoto wa Kongo huko. Tupigane vita. Mtoto wa Kongo fazi yote huko na kuambia leo shimama. Asante. Aksanti sana baba, aksanti sana. Shiyuwe kama yafaa tuseme mukabila kani juu mweye batoto bote ya Mkongo musikie, imusikilizaneko. Yafaa fasi moya na kutanisha mushimame. Telema Juka. Oui, Juka. Juka paseke toko kikolela kati sukate. Na koloba na yo mokambi monene. Epai wapi yo zali. Tala mpinzoli ya bana. Tala kolela ya bato. Tala makile tangi. Na koloba na yo politika. Tala pasi ya bana. Tala mpinzoli ya bato. Tala makile tangi. Na koloba na yo mukati mbila. Tala pinzoli ya bana. Tala mawa. Tala makile boni etangi. Na koloba na yo motona mampinga. Mama botio civil. Tata botio civil. Mwasio bali civil. Baba na yo boti civil. Boni yo kukanga misu. Yo moto na mampinga boni yo kukanga miso. Yo lobite civil a moninga note solo. Tuaba ninga note okosite. Tuaba ndeko na yo. Moninga na ndeko singabo ndeko bendaraka kasekata na kate. Bondeko yangana yo suki kaka na makilate. Ekititi na kombo Kongo. Ekititi na ndenge ya mabele. Ekititi na ndenge ya bendele. Olobi solo gana moninga na yote. Ngai mama Afrika civil nazali ndeko na yo ya makila. Naza mama botio. Yo moto na mapinga me ozana raison na moninga na yote. Civil a moninga na yote. Azali moto esengeli na yo ko batela. Pa oyo ko bundisa. Me oyo ko bundela. Solo olobibo solo. Yo munganga bisiko zali. Telema. Me telema. Bapia yo mapinga po yoke na kubunda. Mayele na yo. Pe nyoso yo zanango na maboko. Yango nde bibundelo na yo. Esika mokote oyo. Okoleka. Bakopesa yo manduki mosusu. Moko na biso. Moto na moto azali na mandoki na ye. Oyo ezali ya mayele. Telema. Na bengi yo telema na mayele na yo. Bunda. Oyo ezali na mapinga. Telema. Oyo ezali na mabanga. Telema. Oyo ezali na mbeli. Telema. Oyo ezali na lutu. Na lokasa. Na nyoso. Na mopepe. Telema. Bino banganga na biso ya Kongo. Borobite bino bozali na bokoko. Me botelemite wapi. Boyoka. Bomoni. Wanande preuve ete. Tango nyoso na konganga katelema. Batu bayoko yo kaka. Moto na mampinga ye moko ye wana kuna yoki. Boyoka maluba na ye. Bolanda maluba na ye. Tata. Pere la bandeko na yo nyoso. Baya batelema. Mama nangai mama Afrika. Kolela na yo
ekomeli bamampinga maekolo yango tolobaki ete biso tokokutana tomeka kotala boleli ya basi ya Congo ya bana na Congo pe na bilenge na Congo. Soldats, caporal, officiers, sous-officiers, généraux, bino baoyo bozali koyoka ngai. Sokoto oyo tosili kolata tolati yango pona botamboli tamboli te, mais tolati yango po ete tobatela ekolo, tobatela mabele na Congo. Mapinga ezali pona ekolo, mapinga ezali ete pona bana na Congo. Yango tango nyonso tolobaka ete mapinga ekozala tango nyonso koyokela bakonzi pe matoi na bango epai na bino baimboka. Mapinga ekobatela mitindo kouta na likolo, mais soki mitindo wana eyokameli na bana na mboka. Pe biso tozali bongo simana oyo tobengi bino bana na mboka to population. Armée to mampinga ezali ekunde te oyo moto nyonso akodwa salite to ba indiscipliné ba oyo babunga nzela pona baya kobwakama awa. Yango na ye liboso na bino bandeko na biso oyo tolapaki ndai pe oyo toyembaka ete mama aboti ngai pona liwa. Mungu no yazali koya liboso na yo ye asimbi se mondoki oyo osimbi. Ye pe asimbi njete lokwa yo osimbi. Ye pe bakati yengenga lokola yo. Me boni yo mwana na Congo mwana na mapinga ukojonga sima. Yango tolobaka ete bana na mboka bazali na confiance na mapinga pe mapinga azali na confiance na bango. Mais boni biso tokomi bongo bato na son. Mais boye na biso ezali ete toyoki kolela ya ba mama ya bilenge ya bana. Te bino bao bozali na biso elongo bozali komona ete esiko biso tosina kozala kelasi na bana ijongi nanu te po ete bato na joba batomboki. Pe bazali kokima po na kotuka ekolo na mboka bazali bongo musika pe misusu bazali pembeni na biso. Yango biso tolobi boyi. Tongisa mindoki na biso na population te, mais totalisa yango epai na batomboki. Oyo bino bozali kokata liputa to elamba po na kokanga mwasi na makasi. Nalingi koyebisa bino ete mwasi yazali nde moboti. Po ete Congo etelema pe jala yo mampingo telema yo lekaki sela nzela na mama oyo yo oyokisi sol. Mampinga ekozongisa liputa na bamama mpe ekolatisa bamama na valeur. Mampinga ekopesa ekolo tomboka bomoto na yango. Mapinga ekotelema esika nyonso ndelo ya Congo ezili na kozala po na kobatela yango. Yango lelo soki yozali moto na mampinga na musika pe oyo azali na biso awa nalingi koyebisa yo boye. Ete sokoto tolaki ete pe landai tolapaki ezalaki ete tobundela mboka. Mais tala mboka ekei pe ndai na biso ekomi eloko na soni na miso ya baimboka. Ata tokotambola ata tokotondisa molopete na mopeka. Mais lopete oyo ezali lisusu na tina te. Yango esengeli na biso totalisa mindoki na baoyo bazali na kati na mboka o bazali ko respecte intégrité te pe bazali koteka mboka pe totalisa yango na bapaya. Yo soldat, yo matelo, yo généraux oyo ya mwana mboka bolimbisi monge. Balobi bolimbisi ete makambo soki tozali koloba yango na kanda. Basoda na ekolo babengami mpona kodefendre ekolo na bango.
soda azali moto na moyibi te, soda azali moto na bokimi te, soda azali moto ajongaka nsima te. Yo lapaki ndai ete yo makila na yo kosopa na mpo na ekolo. Boni ndai oyo biso tolataki mpe tozali kokokisa yango te. Yango tolobi ete tozali kobunda mpo na salaire te, soda azalaka commerçant te. Soda azalaka na salaire te, soda azalaka bongo na solde, ndambo ya mosolo oyo ebongisi banya ye po ete akite na baposa na ye. Mais soda asombaka mampango pe atelemisaka ba hotel te. Oyo akoti na armée aya koluka mbongo, ye akoluka mbongo te, ye nda kokoma bongo koteka oyo nyonso ya bongaki ya batela. Yango esengelami na biso mapinga oyo tokotelemisa mboka oyo ezali kotele oyo ezali koya oyo tokobwaka bongo bandeko oyo batambwisamaki na ndenge ya mabe. Toyeba bongo mosala biso oyo tobengami. Tobengami tobatela ekolo. Tobengami tobatela population. Tobengami tobatela ndelo ata moko te ya mboka bongo ekenda pe tobatela ba mama bana bilenge oyo nyonso bazali bongo na musika solo tango na kala. Tango oyo biso tobungaki ba mama bandeko pe mbela na bino ekomeli biso toye bongo liboso na bino na kombo na mapinga nyonso kosenga bolimbisi. Koloba ete ezalaki bongo libunga ya monene. Soni elati biso mapinga na Congo. Soni elati biso. Bapaya bakoti tina kati na mapinga pe bazwi balompete na lokumu. Talanga isoda na Congo na komise kobetela lusako na moto na yebi esika ye azalaki te. Tozali komona bandeko bakotele biso oyo biso tobengaka masuwa na yo nani oyo bobandaki na ye na peleton. Misusu bauti bipai na bipai mpe toyebani te. Mais ndeko na ngai mwana na Congo oyo ozali na makila na Congo nalingi ete tososola. Toyeba ete biso tobotamaki na Congo mpo na nini. Pe boni ye nkolo nzambe alobaki ete yo ozala mapinga na Congo. Ye atindaki yo na mission oyo tobengi yango noble to ya malamu ya kobatela banana na ninga bandeko na yo. Yo kamati ete yo komi kobongola pende kobengana nde koboma bandeko na yo. Yango botelemi na biso lelo na esika oyo toye na masolo eyende ke tosenga bolimbisi pe tozongela oyo biso toyebi ete etindameli na biso soki bola lofanse balobi yango mission ya kobundela ekolo ya kokenda liboso pe ya kojongisa monguna esika ye auti. Moyibi lokuta lokoso ekoti na mapinga. Yo kokoka lisusu komona moto na oyo tobengi telefone ya malamu te. Okokoka komona moto na eloko ya malamu te. Moyibi ekoti na mapinga esengeli ete tolongola moyibi. Boni mapinga na bikolo misusu ete ya biso te. Tomonaki na ngambo bongo na Ezipito. Tango oyo bai politiki basololaki malamu te. Tomonaki oyo babengaki na etat major bokondi ya likolo ya mapinga badwaki bongo bamikano pe bavandisaki ba oyo bazalaki kotambwisa mboka po ete mboka ekenda na maponami na solo pe makambo ezonga na nzela. Yango bino oyo bozali bongo na likolo na mapinga na biso pe bovandi na kati na babiro ya minene. Balobi moto soki ezali kopele epai na ngambo na moninga yo kotala pe okolanda yango. Boni bino miso na bino ezali kotala na ngambo te ya komona bongo moto epelaki boni kuna ndenge peuple alelaki pe bapesaki peuple kimia. Yo sergent, yo caporo, yo capitaine, lieutenant major, lieutenant général. Tomonaki pe na ngambo kuna na ba Burkina Faso pe
Pe tomonaki kati na Côte d'Ivoire tango bayibaki maponomi. Oyo elekaki malamu tendo lenge kani mapinga pe telemaki ezalaki likambo na lelo ya tolala teme ezalaki ya kotelema. Mapinga fungola miso, mapinga swa makambo oyo tala yango. Boni bana na Congo bakosila pe mapinga ezali wana. Boni bana na Congo bakotiola mapinga ezali wana. O bazali komona pasi bazali se ba mama pe baboti na biso. Mondoki oyo totalisaki bandeko na libota totalisela yango banguna. Mondoki oyo tobomaki nango ba mama o bautaki bilanga tobete yango na banguna oyo bazali koya koyiba nkita ya Congo pe na bandoki oyo bazali na kati bazali kopesa bango nzela. Mondoki oyo bapesaki yo ezali mondoki ya kokangaka bato mutu moi te. Ezalaki mondoki oyo ya koboma bandeke te me ya kobatela ekolo. Sokoto oyo bapesaki yo babengi yango nzakumba. Ezalaki ete ndeko na yo mwana mboka atosa yango po ya ezalaki lokola nzambe na likolo mpe mapinga na se po na kotia mibeko. Me talaka nzambe oyo azali na likolo me mampinga akomi moto na jabolo oyo esika ya tia miboko ye aye lisusu koboma pe kobebisa. Yango bosoni na biso ezali koloba liboso na bato biso mampinga na Congo toyoka soni. Toyoka soni ete esika oyo babengi yango mokili mobimba kapitale ya viole. Mboka oyo esika bazali kotuka pe kotalisa bolumbu ya mama na misala na mabe. Me mampinga oza wapi? Mampinga tokei wapi? Mampinga tolobi nini? Pe mampinga tosali nini? Yo masuwa na ngai. Yo oya telemi liboso na ngai na mpete po yazali na sima esengeli na biso ete tofungola miso. Yo mwana mboka osalaki masano oyo na makasi pe yo mwana mboka oyo kotaki na mpinga na libanda na mboka. Mampinga bazalaka se moko. Mayele oyo sitozwi yango na libanda tomeka kotala likambo na mboka. Yango ebongi ete tomeka biso ba mampinga tovanda isika moko. Tosolola. Tosala masolo na tina ete toleka na kopesa kimia na oyo population azali kosenga. Boni butu moi population azali kolela. Baimboka bazali kolela kokunda bibembe. Me biso mapinga tobongoli miso totali ngambo na ngele mosusu. Mampinga mwa ekolo tolataki ndai pona nini. Mutuna etuna meli biso lelo pe mutuna etuna melaka biso kala. Sonyo elati biso pona nini. Ba mama kolela butu moi. Balobi eske na mboka oyo mampinga azalaka. Mboka oyo ebotaki ba general oyo tobengaki kokolo. Mboka oyo ebotaki ba general gungu. Mboka oyo ebotaki ba somao. Pe mboka oyo ebotaki ba tigre. Mboka oyo ebotaki ba serpent de rail. Bana mboka nyonso oyo tobengaki general Ikutu. Oyo tobengaki general Bumba, oyo tobengaki general Somao, oyo tobengaki general Bikete, oyo tobengaki general na general. Lelo tokomi wapi? Esengami na biso ete tokitisa mitupe tolongola oyo tobengi ekoti na biso totala solo place mabe ezali kouta. Soldat, caporo, officier, sous-officier général, yo fungola miso. Yo fungola miso. Il n'y a pas de mauvaises troupes, mais oyo ya troupe ya mabe azalaka te, mais commandement moto ezalaka mabe. Yo commanda, tala lolengo zali kotambwisa mapinga na Congo. Ezali kotambola ndenge nini. Population ezali kozela biso lolenge kani te biso tosali nini. Ba mama batata bandeko oyo bozali koyoka biso solo na bosoni pe na
na kolela to sengi bolimbisi na population mais toliki eto bayoki na solo pe oyo balandi biso na solo pe oyo tozalaka na bango na solo bakoyambali te ya oyo na kobima na biso na masolo pe bakososola bakotia yango na misala oyo nakokaki koloba na mapinga yango wana napesi bino merci esika bokozonga bisika bozalaka na baka na baesika nyonso bozali nango na bagarde bokabola masolo oyo na bandeko ete boyebisa bango oyo boutaki bongo koyoka epai na bino moko ya komanda Malika oyo asanganaka na bino na ntina ete totelema totambwisa mboka na biso liboso tokomi bapolitisien biso tozali bapolitisien te biso tozali mapinga pe tokolanda oyo population pe mitindo ya mboka ekopesama mitindo na solo oyo ekomema biso tokenda liboso pe mboka na biso etalema mapinga fungola miso mapinga tala liboso peuple atie likia na mapinga ayebi ete makasi na ezali na population na bango soki basangani nde bakotambola liboso micro epai na yo mama merci mingi na ngomba oyo opesaki biso tosolola na mapinga nakanisi ko basili koyoka ngai natiki bino botikala malamu pe kolo abatela moko mwana Kongo na biso ekenda liboso pe lo biso kitokutani tosikoli Kongo tomekana kobina cha lolenge babinaki na indépendance micro ya yo mama nazongisi Commandant Malik nakateli yo losako na sima ya maloba na yo Commandant Malik nayoki mposa ete nazonga elenge po ngai mama Afrika nakena kokota na misala ya mampinga soki bandeko na biso nyonso ya mampinga bakozalaka na bokondakisa lokola lolenge oyo ya yo boye Commandant Malik nakozala moto na mampinga sika wa bino bato bakoyoka ngai wapi na wapi kaka mongongo na ngai oyo ya mokepe songe edongi lisusu koloba na bino telema nakokufa te soki yo mwana ya Kongo ya mwasi to ya mobali otelami te nakokufa te soki yo mwana ya Kongo ya mwasi to ya mobali osikoli mboka wana te mission na ngai na mabele awa mosala na ngai na mabele awa mpema na ngai na mabele awa nzakomba pesinga yango pona mona busikoli ya mboka Kongo nakokachwa soko moke te soki na moni koseka ya bana ya Kongo te nakokachwa soko moke te soki na moni esengo omitema pe bilongi ya bana ya Kongo te naza koloba na yo moyembi nzembo obabengi alanga nzembo nasengi mpe na yo otelema obima kati na bojoba telema otelema obima kati na makambo ya nsoni telema obima kati na makino mpamba tango mboka ezali kokufa telema noki te na laki yo alanga nzembo okoyembaka lisusu soko moke te nalobi na yo motangisi oyo apiaka bana malongi po bana bakoma mayela ngai mama Afrika naye koloba na yo metelema yo lobi oza moto na mayela yo nde moto kosikolaka mboka wana na lolenge oyo ya makomi telema tangisa bankoko na ngai nyonso bakenaka na lekole mayela ya bango kokamba mboka tangisa bango komilengela mpo na mboka ya lobi paseke ezokangwama lelo na mpokwa telema tika bojoberi oyo ya yo ya kokamataka madeso ya bana to pe tobengi na lopoto corruption telema mboka wana ezali pe mpo na yo
ezali mpe mpo na babana na yo. Nalobi na yo, oui, yo ozolanda nga malamu. Yo moto okotala ngai, bien sûr ke nakoloba na yo. Yo moto oyo okovandaka na ndako okolinga koningana te po bilanga toki kosala kipusu ya mosala na ntoni. Me tikanga pe yokanga nalobela yo. Barobi, il n'y a pas de sot métier. Il n'y a que de sottes gens. Koloba ete soki yo sali mosala te mboka ekotamola te. Alors na koloba na yo. Soko zali na makoki ya kojonga malongi po yekola mosala mosusu sana yango. Ponde bo telemi na yo wana. Telema. Soko kokoka te contribuer. Pote mboka ekena lipusu. Me yo telema. Nazolo bape na yo moto vandi na pa. Oui, me yoko. Bongo kansaki nani. Si yo mwana kuluna. Mobulu yo kusala kakati na ba mama. Mobulu yo kusala kakati na bandekono ya basi. Mobulu yo kusala kakati na baninga na yo. Sonite. Telema. Kamata mobulu wana. Kamata lo yenge wana. Kena bunda. Pona mabele na yo. Pono biozale sukulu na te. Na benga yo mwana na ngai Jacques. Mwana na ngai Paul. Mwana na ngai André. Ojonga mwana ya ndako po yo botama na bokulu na te. Obotama na libanda te. Fongola misu. Kaka yo mwana na nga kulu na oyo. Nakoloba na yo. Mosusu te. Nakoloba na yo. Me telema te. Telema te. Yo kososolaka te boni bato na mondule. Bakoya kopesaka yo distraction. Bakolongolo koma kanisi. Oyo ya buanya yo zana yango. Kanisa tango yo yaraka na ndako nga mama na ololenge na bokolaka yo. Eske natangisaka yo bo joberi oyo kotina yango. Te. Sosola bo moina yo abo moto tina na yo nini awana mabele. Yo elenge. Soko telemite. Lolenge nkaninga mpaka boy na ko telema yo lali. Tango yo kola muka oke kokotisa mobulu kati na bandeko na yo. Na bokolaka yo boy. Telema. Na koloba pe na yo. Oui, na bango te. Na koloba no na misuboyi oko kanga malamu. Na tangi pe nkombo no. Yo chauffeur taxi. Yo chauffeur taxi bis. Yo mokumbi wewa. Yo mati esprit de mort. Yo kama nkombo yo mipesi. Sonite telema. Telema pone kolona yo. Telema po lobi yo koka kokuma motoka ya malunga. Telema po banzele tongama ya malamu. Telema po koka kolesa babana na yo. Telema po tinda bango na malongi. Telema po yo koka kokena na l'hôpital o bénéficier ke pena oyo l'État ko produire po eza douana yo. Mituna boni na tango ya kala karto babengaka ya droit po na santé yaraka soki yo bénéficier ke na yango. Sika lelo mituna soki carte wana izali ali telema di toleka. Bongo yo kuna moto vandi kuno kotalanga. Yo kanti yonde na lembi yote. Yo kanti yonde na moni yote. Tikana seka yo. Mais bien sûr. Yo kanti po yo zana mbanzangu ndio kokotelema te. Telema, ali telema na lombango. Ozala kuna na mbanzangungu. Ozala kuna na yakoma. Ozala na kasapa. To yo motoza na mwanda. Ou alors na plateau ya bateke telema. Telema parce que ngunga ya bosiko la mi ekoki. Telema ozala na bo moko. Kotala te pongai mama Afrika na muluba. Kotala te ponga mama Afrika na moswahili. Kotala te ponga mama Afrika na mongala. Kotala te ponga mama Afrika na mokongo. Na ngunga oyo nazali ekolo te. Ekolo na ngai Kongo. Okinga nefsa. Ekolo na ngai Kongo. Alors yaka simbanga na loboko tokena tutelema. Nakolemba koganga telema te. Nakolemba te. Mituna yo ye biso baso bango to mituna. Boni ba enyonso ba telema ki baganga ki telema lelo baza wapi bakundi bango na se ya mabele mena laki yo. Na laki yo. Wane alaki asuka.
sika awa mapate fongwami ngonga oyo ya kosikola maikoki po makila nyonso etangaki na mabele isanzami makili ekomi koganga. Nalobi na yo, oui, mais n'aie pas peur, dit yo, kobanga te. Ozobanga ni, pos étudiant, kobanga te. Telema. Kanisa lokola tata na yo, nanga mama na yo, tokitaka na barabara. Na tango ya makonzi ya kala. Balonga kabiso nyonso te. Moto ya kokosa yo te, ete moto moko akoyala na makasi ya kolonga ebere ya lumoto lokuta. Tango tokosangana kabiso nyonso esika moko oyo akolonga biso akozala te. Oui. Ata ye kuna ye oyo kuna avandi kuna mosika na poto aposani ye te. Yo kenaki poto. Yo kanisi kuna suka ya mokili lokuta na yo. Suka na yo okozonge pano na Congo. Alors, telema. Yo motoza ko bénéficier na liberté expression oyo ngai mama Afrika nazana ngona kati ya Kinshasa te, oyo ngai mama Afrika nazana ngona kati ya Bunia te. Telema pona mboka na yo. Mposa na yo ezala kosala nini? Makasi na yo ezala kokokisa nini? Il faut mener ba action. Ya coup de poing. Il faut mener ba action. Ya coup de poing. Il faut mener ba action. Ya révolution. Na yebi, na yoki yo, na yebi, na zalaki, na monaki. Balobela kingai. Ete umeneke yango mbala, meko suka wana te. Telema lisusu makasi koleka. Ba memeli biso sango awa, na bayo ba memaka sango. Balobi ete na mboka ya Canada, kuna na mosika na mekele ya mindele, pembeni ya Amerika. Moto oyo, mokonzi ya mangunya na biso, babambaki ye mabanga kuna mosika. Me busuka wana te, bana na ngai. Na tuti tolo. Po naza mama lo lendo na boti bana, bingambe bilombe. Ekpe moto ekpe nzete. Te. Ekpe moto ekpe bende, lokuta. Bana na ngai, bana na lo lendo. Bana na ngai, bana na makasi. Bana na ngai, bana Congo. Telema. Kobanga moto te. Tangisa bana na yo ameke. Lo bana bango tanke bango bazali kolia bilia ya mendele bazako kena malongi na mendele ba oyo ya yo kuna musika bazako nyokwama. Alors oui, telema. Ngonga ekoki ya kopangusa mpinzoli. Ngonga ekoki ya kobeta na tolo. Ngonga ekoki ya kopanza mabele. Ngonga ekoki ya kopapa. Ngonga ekoki ya kopapa. Ngonga ekoki ya kopapa. Telema. Na kulemba yote mwana na ngai. Toli esilaka te. Nzoko alembaka pembe na ite yo pembe na ngai. Na kolemba yote. Na kobelela yo na minoko nyonso. E ala butu. E ala ntongo. E ala mpokwa. Mokolo ya yambo. Ti mokolo ni yenga. Na kobelela yo. Na kuganga mwane telema. Mwanani juka. Mutoto shi mama. Mwane telema. Telema po bunda mwana na ngai. Telema obunda mwana na ngai. Telema obunda mwana na ngai. Telema. Nalobano na monoko nini koba yama. Tala pasi na yo. Metuna. Tala menge bana ba bebi lelo. Na pesi sango na bana nango bako landa ngai. Bipa nyonso boyali. Moto nyonso oya kotelema contre ba valeur ya Congo. Atangami mungunya. Ngai mama ya ndako moto na pie mobeko. Ndako yaraka na mobeko na yango. Epa na biso mobeko babuka kate. Mebana ya mama mbweni baye na ndako na biso baye kubuka mebeko.
alors batangami mongunya. Yo moto kolinga kobundera Kongo te na kobego mongunya. Yo moto kobema Kongo na distraction. E yara ya makimu, e yara ya loyembo, e yara ya moyibi, e yara ya kirikiri na kobenga yo mongunya. Mwana nanga Kongo telema. Telema. Oui, telema. Ngonga ibeti. Bashege boyoka telema. Bapusipusu boyoka telema. Bamama ya panga boyoka telema. Bandeko ya malewa bolanda telema. Bino kuna na parlement bo telema. Po na ekolo po na mabumute. Yo moto na opposition na yebi to kolanda nga na ngonga oyo. Nga mama no Afrika na lobi telema. Telema ko tala miso pambate. Telema ko loba poto monaite. Telema ko bunda kaka pamba boye na makanisite. Telema. Telemisa maboko na yo. Oui. Simba baleki na yo na maboko. Bobima na barabara. Bo telema. Yo moto na mapinga. Kamata baleki no nyoso. Bobima. Bo telema. Yo moto na politika. Yo moto kanisi ete kiti na yo seko na seko ebonga ya libela omikosi. Ngonga yango yo soko telemite. Mabeza libusu iza koyaka. Ngai mama ya bana moto na lubi. Ngai ona bonzela kabana na ngatongo mpokwa epai ya nzambe ya Kongo. Ngai moto na lubi. Telema. Nokite mabeza libusu. Yope étudiant telema. Yo kwado telema. Yo cordonnier telema. Yo chayere telema. Mo pluki telema. Mo pepi telema. Yo motona bokila telema. Yo pastere bandaka ko telema deja sika awa tika banzelu zulanda telema. Yo motoke na kako vanda na l'église telema di telema. Yo mopanzi sango telema. Yo mosali masano telema. Yo mwasi telema. Yo mobali telema. Yo elenge telema. Yo mama telema. Yo leki telema. Peu importe bisika yo zali na lobina yo telema. Kotika la simate. Yo moto na diaspora telema. Yo moto na combattant na ibito so telema kala mwana na ngayo na lingaka mingi. Kolemba ko telema te. Ngai mama na yo Afrika. Non courage yo. Telema mwana. Telema lolendo na ngai. Yo moto na opposition na yeli susu telema. Yo simple citoyen militant ou non telema. Na kolemba ko bele la bino bo telema te. Na kolemba ko bele la bino bo telema te. Combien même mongongo na ngai kokauka po na yebite kokaukela wa na ko bele la ka telema. Bondi milangai na kokoma. Ata tango na ko dzanga encre na stylo na ngai pona koma na ko kamata likala na ko dessiner na mur. Tango pe makara eko sila po eko sala malisusu te na ko sala geste. Et combien même je ne pourrais plus gesticuler, je vous promets. Bokomo na ngata na ndoto kunganga ka telema. Likambo eko suka wate. Yambo ya mboka na ngai, mabele na ngai, mkombo na ngai, lolendo na ngai, bendele na ngai, esika na ngai, kombo Kongo, esiko lama. Bongo bongo, likambo ya kusuka. Nabeleli yo ko, yo mwana Kongo. Yo uvanda kana kimia, pone esika yo zali, yo bali mokondi. Yo bali moto na mongamba. Yo bali moto na mayela. Yo bali moto yo asaka mosala maboko. Na beleli yo telema. Yaka. Elongo nde tokolonga. Yo moto na monoko fele.
Yo moto na monoko fele soko telemite lole mona yo fere kupikwama. Alors telema nako dzongero susu koloba na yo na Kikongo tango mosusu tango na nganga ki na Kikongo osimbaki makasi te na dzongeri yo Emily yebisa ya telema. Bampangi, bankentu, babakala, bana, betu telema. Betu telema, samna bwala na betu Kongo. Bwala yoke na kufwa. Ben nyonso, bantuke longaka bana, benu telema. Benu songa bana na betu malongi, ya ukimuchindu, beta kangula bwala na betu. Ben bantuke sala bilanga, benu telema. Benu bantuke kwenda bisalu, benu telema. Benu ba docteur, benu nyonso benu telema. Bana bankentu benu telema. Ba jeune garçon benu telema. Ba mama batata benu telema. Samna bwala na betu Kongo. Benu telema betu simba na betu nanina bwala na betu Kongo. Tala bwala na betu kena kufwa. Bubu ya ina concertation kima moshi ya mboto yoke lutana kuna yoke elve. Bana Kongo benu kangula meso. Boda songa benu nanki munoko. Bota songa benu kimuchinu, bo benda makutu, sam benu wa, benu telema, bwala yoke na kufwa. Bubu ya ibwe kwe sala diaka gouvernement ya transition, gouvernement yina yoke nata betu jana lufwa. Benu telema bana Kongo, beke wapi, beme lalaka na wapi, beme bumba na wapi. Benu telema, betu simba na samu na mama na betu Kongo. Mama na betu Kongo ake na kubela. Boke tubande na Kongo bakala bokele betu nyoso betu bekumwa bankentu yoke luvunu na Kongo bakala bokele bakala benu telema kala benu telema ve mutatamani na bena tavanda ve betu ba mama na bana betu kenda nima na benu betu telema betu nani na bwala na betu Kongo tala bantu ke fana ba hospital nkishi yoke lve hospital ambote ke vanda ve na Kongo bana na betu boke tanga nzonkada bieve sambu gouvernement bien okelve loi okeve na bwala benu telema bampangi ba etija benu telema na ntango atama be etija bo vanda futa bo bourse bubu ya yoke vanda rave sambu nanki gouvernement amboto okelve loi na bwala na betu okelve benu telema bana nzokanda benu telema betu simbana betu noa na samu na badroit na betu noa na samu na bwala na betu bubu ya nkishi yokelve bo pitala mbote yokelve kana benu tala na bwala banzenza boke na hospital boke na bankishi samboke na gouvernement boke na loi boke na modèle moche boke landaka na betu yokelve chaque fois na bwala na betu yoke kaka na munzenza fe kuisa sana na kunyata sana na kudétruire bana ya Kongo ebuna benu bana Kongo sana ke bene kudibika benu kudibika ve benu telema ata muntu beno sange na ntoto sala ngolo nge telema nge simba nimpi betu telema betu nwana bitumba yai yoke nda bitumba yai yotasuka bubu ve bitumba yai kala betu moshi betu sala ngolo ve mutankata kuisi salila betu ngolo akelve bana Kongo beke na wapi bampangi batata ba mama benu wakujila bana Kongo tala bampangi na beto bankentu boke zenga bo mavumu botabaka ni bo viole yani bo pasula divumu sabo mona mwana botabaka mwana botula na ntwala ya mama nge viole mama na nge onti yina betu me baka beta kwenda losa yo na wapi nanki poubelle beta kwe losa yo betu bana Kongo betu me luata bampagi benu telema betu katula nsoni ya betu me luata betu katula poto ya betu me dinda betu telema betu yebila betu baka bilela mbote betu luata samna bola na betu Kongo un jour beta wakese un jour beta seka benu tala na babwala ya banzenza bo nyoso bampangi babwala yoke pembeni na betu bompi bombe baka ba problème boso ya betu bo résultat bo baka solution kimutini na ba problème ina betu landa kana mbega mona kulanda ve betu yula taba conseil betu telema bampangi betu telema samna kunwani na bwala na betu kana betu telema ve bwala na betu yoke kwenda kana betu telema ve bwala na betu yoke fwa muntankaka atakwisa ve akwise pesa nge conseil na kati anzo na nge conseil na betu yotabashika ka betu na kati anzo place nyonso congolais nyonso akele
ya nyonso ke wa munu betu telema na kwa nyonso betu simbana samu na kunwana samu na bwala na betu bampangi benu beke na bwala benu telema benu lemba ve mosha tamanisa betu okel ve bome violé bome faka na 8 millions de morts mais betu ya betu ke kaka en vie betu ke na kutuba beta manave benu katula bonga ina benu ke tula père benu katula yo betu kwena na ntwala moshi munzenza alungu luta ngenkwa nzora ngolo ve betu ke na ngolo ya kutelema ya kunwana ya kusala nyonso samu na bwala na betu ke na droit ya kutuba samu na bwala na betu ke na droit ya kubinga secours samu na twala na bwala na betu alors betu telema moshi anata betu de gauche à droite ve karange sala mpidia yi oh non betu telema betu baka force ya kutelema betu baka force ya kutuba betu baka force ya kunwana congolais benu ba soda na betu beke pana samu na betu karavange kuma soda betu wankentu batuke butaka benu betu ke ba mama na benu betu ke bana na benu betu ke bankentu na benu betu ke bampangi na benu beme kuma na place na samu na kuproteger betu yo kel ver samu na kufa betu ke nwani na cause ya yo ke juste cause na betu benu bantu antete yo tavanda priorité samu na benu cause na betu yo tavanda samu na congolais nyonso place nyonso akele avanda na kiese tala babwala nyonso betu ke kwetambula boye kwe bula betu bafimbu boye kwe fwa betu boye kwe nyokula betu boye kwe emilie betu samu na ba congolais boke na place vena bwala na boye kwe china bwala na bo samu na mpasi samu na viol samu na lufwa alors betu sala ngolo samu betu vutuka na bwala na betu ke bwala na betu nyonso betu ke kwe tambula betu ke kwe fwa betu ke kwe nyokuka betu ke kwe mbuwa bampashi bafimbu partout boye kwe kuimilie betu sambu na desordre yao ke na bwala na betu telema bampangi betu ke nwani na bwala na betu ke katula desordre yina ke na kacha bwala na betu benu telema bampangi na munu kana benu telema ve bwala yoke na kufwa bwala yoke na kubeba bwala yoke na kache ya maboko ya banzenza mome baka bwala boke nyokula betu boke fwa betu boke maltraité betu souffrance tina nyonso sam betu kanga munoko betu tuba ve souffrance nyonso ina sam betu china betu bikira bo bwala bota kuka betu ve ba congolais ben telema place nyonso ben kele ben bampangi na mundu boke na bandundu ben beke na Katanga ben ke na Kasai ben ke na Equateur betu nyonso betu vanda kimvuka mosi betu telema samu na bwala na betu nwana samu na bwala na betu benu tula ngolo samu na bwala na betu kala benu tula ngolo ve mutankaka takusila benu ve ba congolais beme bumbana wapi batakwe sosa benu samenu kuinwa nina bwala na benu bwala ke kwenda bena kuisana retard benu telema lero yai benu wa banjinga na betu ke songa benu na njinga nyonso ya mukongole nyonso ke wak benu kuisa betu nwana betu telema betu réclamer droit na betu droit ya juste ya betu moshi betu na yo mfunu merci na benu nyonso beke wa munu merci bampangi na munu merci na kukangula makutu merci na conscience na benu yoge sala merci conscience na benu yo sala ye nyonso tawa ndinga yai akwe songa bampangi kempangi kusonga betu telema betu lemba ve ngeke kwendaka wapi ngeke salaka nki telema priorité okentete bwala betu nani na bwala na betu kala betu nani na bwala na betu nyonso inome bikala yotakwisa na nima betu telema bampangi betu telema na jina nzambi force ina ya nzambi kupesaka mutu kubulala force nzambi kupesa bantu na kunwana samna kunwani na bwala na bo force ina nzambi apesa na betu nwani na bwala na betu Congo matondo maimeli matondo betu telema betu banso telema na yebi monoko nini kusengela na ngai kuruba na bino te na kozongela bino na kitetela na kozongela bino tina kinyerwanda soke sengeli na ngai koloba na bino na kishinwa parce que na yebi ete na bandeko wana ya mboka China oyo bakoti kati na mboka na ngai
bokomi pe koyekola koloba yango soki esengeli na ngai koloba na Kishinois na koloba yango. Kasi na kati ndai ete tokotelema. Yo ye nga bango biso iso tokotelema. Tokotelema na laki botelemi na biso. Oyo andimeli ngai te. Oyo ayoki maloba na ngai te. Dila na gangelo yango na Chiluba. Po yoka juka bana betu. Tujuka baso. Yalili. Merci, Maman Africa. Bana betu bonso bon vraiment kuna nsu tibakula mimi yakulu yonsu ya kwetu ba muntu nsu amona wakumva yonsu tutakula tulomba vraiment bikola bwani nani bonsu ni kala bajuka kulu na shamushindu kai walu jikena njipita mu jitunga jetu tututanyela mnashia mu kandanza tutumona ni roi David baba balonga na invita bwa jitunga jawo na shini mabwa achana kana nukena ni kana ni bingwa mato bwa kulanga na invita nushuko kulu muntu jini ni lishet uju ukwate lishet ngende kubyanza muntu jini kupukupu ujini mabwa byonso abi nzami nanu kwatisha bwalpa muntu mushuka kulu u défendre droit yenda vraiment montanza muju mwambulisha mais pe nuka bakaba basomba panshi binjira bwano ni nzami nalo kulanga na invite nous perdre de temps pour rien. Na kututu lomba vraiment kibaluka tubya kula myakulu yonsu totu kuneko komputu kutujeko kato ipe tulala totu jibon subika la nukulu bwa jitunga jetu mshindu mvite mjuko koko na kwa tutu lomba bons baji mjitunga Jones mwabi yonsu nikala ba mwonsu nikala mwakulu tutakula bons baji mwamba Chiluba na shaba jimwamba kai njumanye baliba tumvwa baji bikala ku internet ziveji mbajumu mvumi yakulu nsu tutakula bwani mutu yonsu amanya droit wenda mutu yonsu amanya pourquoi ujulanga na mvitai kenu ulanga nyina mutu mkwa buto ujulanga nyina jitunga jetu walu mutu na shima kwa vumamila nzambi bwani mema ngikala kongoleto nzambi kaenda mkupeshe jitunga aji epui wenkeba ifo umanya jitunga njani ifo ulanga na mvita bwa jitunga jetu baba kupata mwena lukuna ujumbo ila munda mwajitunga jetu kibalukai tulitoa kula ni nkuya tuba kwa kula myakulu mkwa me tumone ni batu skala bumvato me problème juma ma Afrika muke baba muntu yonsu umvwa maluka ya tutakula matukons walu mbele mbila kubisanje ku Jiba Jones batu kama na bumvato nopino tutuna milioni yakulu yonsu bwa numvwa nujuka kulu nuimana bwa maloto ajapita mwajitunga jetu patibikala benza malonso amabi na shwe kuimulanga bajana bakushipa na shwe mulanga bajana bakushipa vome kulanga nvitai bwana shwe mufoko na problem to baka bana fingala nkoko ifo kulanga na nvitai pa kushuka nkulu ba kuipeta muntu bantu bose lobwela mujitunga jetu bwa kulu kutushipe mwa butu je katone kabjina sheni ni valeur na shwe moto ni bantu bavuka batuimanyina baka batuimanyina mutu yonsu tupenda mwabonsu uimana bakupenda mwabonsu ayeko bamanya leo nkongole kene ni mushinga to anubwa mutu tumusamba kulu kwa chitongo jetu aji mutu luila meshimo kwabo mutu luila byonsu bya bitu vukatu bamanya kumpala to mutu luila kuluna mungishasa mutu luila moi mubi mutu luila esprit division mutu luila byonsu bijibika la bibi kibeji mutu luila mujitongo jetu ni bana betu bali basomba benzene na mujimu bamanya nzami na bafuta pajimasha bana babu ajila matu konsu ba bikala bakenga bo basomba bimpa musu yabu bo mai ma piscine bo bikala bala pambelu kabe na shini chakuja to tubateka byanze nzambi na trouver solution na bo lukatu balombo bani mutu yonsu ajuka kulu mutu yonsu imana bwa malwaji mujitunga jetu tulomba nzambi akulu anulama bonsu tulimanye myakulu tulibamba njibana kumvwa byose bitujibamba netukala mtu akula kato akuchoka to bwa tesweto apaka to yambala to tujanu nenu mushindo mombo ndi mshala ibimpa nzambi akulu anulama merci abuni
Nzambo akulama na wewa ya lili, nzambo akulama mena. Bana betu bonso, tujuka. Juka pour tes droits. Juka pour ton pays. Juka pour ta nation. Juka pour ta dignité. Juka pour mabele na yo. Nazo zanga, nazo sila na maloba likolo ya kotelemisa bana na ngai ya Congo. Me mama lembaka bana na yete. Mama lembaka bana na yete. Soke singeli na ngai koloba na bino na boyaka na kiyaka na koloba. Kaka po boyoka. Soke singeli na ngai koloba na kimbunja na koloba. Po bana na ngai bayoka. Batelema. Oui. Bino bato bozana Katanga. Bino bato bozana Est. Surtout bana na ngai ya Est. Bano wapi pa imotema na ngai kozika tango na kokanisa bango. Na ye koloba na bino na Swahili ete boye. Bolanda. Tata Misele. Asante mama Afrika, tunakuwa tu tuongeze sasa nyo tuko nasema leo tuko na bambia batoto ya Kongo fazi wote tiko mtoto wa Kongo fazi woko tushimame tu juu ya nchi yetu ya Kongo. Nchi yetu ya Kongo isharibika, maneno yatembee bien. Batoto, ba mama, fazi bote, muko, tunabaambia bote bushimame. We mtu unasema huko askari, shimama juu ya nchi ya Kongo. We unasema huko askari yako, uko unafanya juu ya nani? Uko unafanya askari yako juu, uwe banduku yako, ube uprotege territoire yako ya Kongo. Kama uko askari, uko na uwa banduku yako ya Kongo na kuambia leo, shimama juu protege banduku yako. Askari, kazi yake, iko njo juu ya kuprotege population yake, enyo juu abauu. Askari, iko mtu mwa, tuko na mpatia respect, tuko banduku. Nchi ya Kongo iko ya sie bote. Me kama askari iko pale, ajue na muna nyo akuprotege banduku yake, pale na kuwa kitu mubaya. Njo unaona fazi nyo maneno inaribika. Kongo ishakuwa na maneno ya mingi ya mubaya. Jua nini? Baskari ya Kongo baisha acha population yabo, banaenda ngambo ingine. Njo leo niko na kuambia turudie. Kongo iko yetu, Kongo iko yenu. We mwalimu wa masomo, na kuambia leo hivi, shimama juu ya Kongo. Batoto nyo uko na bafundisha nini? Uko na baambia nini? Mwalimu fazi nyo uko. Esko uko na bafundisha batoto kwa masomo juu ya corruption? Uko na bafundisha batoto ube juu ubaoneshe nchi ya Kongo? Na kuambia wewe mwalimu fazi yote huko, mwalimu wa universite, mwalimu école secondaire, mwalimu école primaire, mwalimu école maternelle, tubaoneshe batoto yetu nchi yetu ya Kongo. Kongo njo iko dunia yetu yote, batoto ya Kongo. Kongo njo inatufanya tukue winyo tuko leo. Me kama tunasema sasa, ba mwalimu banaanza kufundisha watoto maneno mubaya, akila watoto kesho yake itakuwa wa mwalimu wa masomo, turudie nafasi yetu, tuoneshe batoto yetu kwa masomo na muna nyo
Tunapasha pikana juu ya vita ya Kongo, juu ya territoire. Naenda tena kusema na wewe mwalimu, wewe unaonesha watoto geography, histoire. Fundisha watoto histoire ya kweli ya Kongo. Onesha watoto ya kweli geography ya Kongo na muna nyo Kongo iko. Juu watoto bote bajue. Iko na watoto ingine abajue geography ya Kongo, abajue histoire ya Kongo. Sasa wewe unasema uko nafundisha watoto, mwalimu wa masomo, uko unafundisha watoto nini? Waza kama nonyo uko afundisha watoto, mwalimu ufazi nyo uko. Ba mwalimu bote kama uko wapi? Uko kwa Equateur, uko Kisangani, uko Nord Kivu, fazi yote ku nchi ya Kongo. Ya ba universite vile na muna moya. Tuoneshe watoto yetu. Nenda sasa kuambia we munganga, wewe uko na tunda watu dawa. Dawa gani uko na tunda? Batu nyo biko na kuya juba pole kwako. Baminganga mingi ya Kongo leo bananja huwa batu juu ya ba intérêt personnel, juu ya ba intérêt ya banakuambia no huwa munjako. Unapata vile shindani unapika munjako anakufa. Angalia mingi ya batoto wa Kongo nyebu kuna baua. Jona kuya kwako wewe munganga umpatie dawa, mwana mpatia dawa mubaya. Mtu yule apone, mtu anakufa. Wewe munganga fazi huko ananisikia. Unazania Mungu iko na furaha na maneno wewe uko unafanya. Uko naribisha njoo nje ya Kongo. Ba daktari ya Kongo buko wapi? Mina jua zamani batu balikuwa toka fazi yote kubulaya Afrika partout biko na kuya ku Kongo jua kupata dawa. Juu tulikuwa na ba daktari hii nyo banajua kazi. Batu balikuwa kupata dawa ku Kongo, ba daktari ya Kongo balikuwa ba daktari moya balikuwa na akili. Me leo ba daktari ya Kongo buko wapi? Maminganga ya Kongo buko wapi? Inje ishaenda. Biko na bakorompe partout, batu bote. Ni kama sasa wanasema, tunasema sasa leo batu bote bana bakorompe. Sasa inje yetu itaenda wapi? Inje yetu njo Kongo. Kongo njo mama yetu, Kongo njo baba yetu. Batoto ya Kongo tushimame. Sina mingi ya kusema, saa yetu inaenda. Tunabakia na saa kidogo. Njo nakwambia tu mtoto wa Kongo fazi yote huku ushimame juu tu récupérer inje yetu ya Kongo. Accent fazi nyote buko tunawasalimia bao bote buko nafuata. Accent sana baba. Accent sana kabisa. Batoto bote ya Kongo banasikia sema yafaa basimame juu bakombane juu ya inchi yabo. Bana Kongo botelema na lembi bino na kuganga telema te. Bozela boka mongongo na nga mosusu ekoloba na bino telema ekoganga telema pa iwapi yozali telema po oyeba na ku telema bundele kolo na yo. Ndeko mama Ganga. Jambo banduku yangu ya Kongo, niko na basamia. Mimi jina langu mama Pasa, mama Beatrice. Kitu mimi nafurahi sana ya kuona ndugu yangu inaingana kaka anatuambia vile tushimama. Mimi niko na kitu mwa kidogo ya kusema tu na batu ya Kivu. Vile niko nawaambia niko mtu mimi nakomalia ndani ya Bukavu. Hii maneno ya kupigana hii ya Banyarwanda mimi naifahamia mzuri sana. Juu kwa batu tunakomala nabo na tunaikala nabo.
Sa mingi kuna lomba batu ya Kivu, bale bashimami ya Kivu, batu banasema Swahili. Sasa tunasema Kiswahili, tuko nasema sana kubasi ya matoka Kivu, Nord Kivu, Sud Kivu. Menzamani yote ilikuwa tu Kivu. Ndio kitu niko na balomba bushimame bwanza kuingia mubarajo bu explique batu bingine. Juu samwe binanyiruma sana kama nasikia mtu anasema naye kwetu pale tukua Bukavu, tukua Musiri Kivu, batu bingine Kinyarwanda banaisema mu Rwanda, banaisema mu Kivu. Sasa batu wa mingi bajue tukwaka na Banyarwanda bakubasema ke mie kwangu Banyarwanda ndio bakwa nasema Kinyarwanda. Sikuyua kama Bakongo bakwa naisema. Sasa nasikia mtu mwingine anasema naye batu tuko frontier, Kinyarwanda inasemea mu Rwanda, inasemea mu Kongo, binanyuzi sana binanyiluma. Niko naona erere inakuya kubatu tunakumalia Kivu, tushimame sana juu ya kuexplique banduku yetu bingine. Batu buko wanasema hata mtu anasema ke mimi najua geography, mimi nasoma kwa masomo, mtu anabakia kule, anaikala kule, anafamia ile maneno kushinda batu buko nasema sema. Ndio niko nalomba na batoto wa Kivu, ukala bushimame, unaexplique batu vile Banyarwanda buko. Na kitu nanyuzi sana hii maneno ya poison. Mimi nabakia sana sikia watu nasema Kivu, mimi sikuonaka poison mu Kivu. Na hii Kivu hili inakuwa na poison, batu huko na poisonner batu, banatia batu basumu. Ile yote natoka kuundanya Banyarwanda. Banduku yetu ya Kivu, mimi nasemaka mimi siwele maneno ya Nord Kivu na Kivu, mimi najua tu batu wote tuko batu ya Kivu. Ilikuwa vitu Mobutu anafanyanga jua kutukabula. Niko na balomba kushimama kabisa, bwanze kupatia batu kuexplique nyumba ya mtu kama iko na lungula, mtu yuko ndani ya nyumba njoo anayua fasi maji iko na shinda, iko na kuja anayua moto inatokea yeye. Mtu wa nje hata anasema hata familia sana. Mimi najua Bakongo bote banasema kweli banapigana juu ya Kivu. Sasa buko wapi tutosha ile maneno ya division? Tushimame juu ya kupigana, mwingine rudie kwa mikono yetu. Binaniuzi sana kuona watu kwa naita Banyarwanda, tukua na baita vile juu huko barosita ya Rwanda. Tukua nabo pale bakwa tena nguvu ya kusema hivi sasa banaanza kutupiga, banatuchezea na batu vingine banasabu vile Banyarwanda tukua na bakulisha tunaikala nabo, banaanza kwenda nyuma Banyarwanda banasigizana nabo, banabakorompe. Mnyarwanda atakukorompe kitu kani? Turudie nyuma. Mimi najua mzuri vile mimi nakomala na tusema tu. Ushaona vraiment mwanamke wa Kongo akawa anatoka na Mnyarwanda. Tukua sana bapenda. Kama unatoka naye si batakucheka, watu wote wanakucheka, banakudharau. Angalia ule yuko anatembea na Mnyarwanda. Yuko tu bwana yetu ndio asamu una kichwa ngufu, anaenda kumatana na Mnyarwanda hivi, familia nasema yeye anakangama tu pale. Njoo vile tu. Ufanikia hata siku moja unaona mwanamke wa Kongo anakamata na Mnyarwanda. Ndugu yangu mtoto wa Kongo tunakushikia. Malheureusement il va falloir tukate na roho kuhuma wakati hatuna sasa mingi pa radio. Mitapenda sema mashiku itakuyaka ukarudie tena juu utuexplique vile maisha iko kule vile batoto ya Mkongo beko na teswa kule ku est mujima. Mina kusalimia muro yote ya mapendo kuyuwasema uko wakati na sisi bana ya Kongo na kanisi boyoki na meneko nyoso oyo tolobi na bino lelo na lembi nanga soko moke te ngai mama Afrika koya koloba na bino telema po boyoki mwana ya Kongo lolenge auti kolela awa na pasi oyo ya moni na miso na ye na bandeko na est. Mwana ya Kongo na kozongela yo na lembi yote na lingi olala malamu na lingi kimya ezala na yo na lingi olongola kubanga na lingi okoma na isika oyo te oyebi lolenge nini okotelema. Mwana ya Kongo ezalaki ngai wa yo mama Afrika, mama oyo apotio na bolingo,
mama oyo alingi yo na bolingo, mama oyo azomema yo na bolingo. Mpote otelema, mwana ya Congo, mwana ya Afrika. Tika ete nzambe oyo abatelaka Congo, nzambe oyo abundelaka Congo, nzambe oyo ya Congo abatela molimo, nzoto, mayela pe makasi na yo. Napesi bino merci. Congo telema. La radio Lisolo maintenant partout où vous êtes. Écoutez la radio Lisolo avec ton iPhone, iPad, Samsung, Nokia ou Android, smartphone en utilisant l'application gratuite tunin.com. Télécharge l'application Tunin Radio pour écouter la radio Lisolo depuis l'Android. L'application Tunin diffuse un son haute qualité. Une fois installé, tapez Radio Lisolo dans la barre de recherche de l'application, puis cliquez pour écouter ta radio préférée www.radiolisolo.com. Bonne écoute. La vie est un théâtre où beaucoup de gens jouent la comédie. Pour une fois, soyons réalisateurs. Aimons-nous les uns les autres. Il ne faut pas attendre qu'une personne meure pour dire que tu l'aimes. Et moi, Afrique, je t'aime. Vous écoutez la radio de la